Batia héritier na Fally yango bino boya bokota na kati kati. Héritier na Fally, héritier na Ferre jamais. Parce que héritier abundaka derrière Nkinda wana abundelaka Ferre guerre. Guerre. Po guerre ezalaka guerre ya Ferre. Ferre akoka makambo te akima na zamba tia poids. Akoka makambo te nini? Na guerre na est akima tia poids. Guerre na nani Ferre akoka? Pendant des postes. Guerre na nani? Yango omona héritier alongolaka biso so. Répondre nanu guerre na nani Ferre akima? Na Fally. Oh, Ferre akima ngo. Fally abimisi kaka 47 visa ebomi dynastique na marché. Tozonga na lisolo. Tozonga na source. Nakosi ba oji nakosi. Ebomi bu. 47 visa oh 47 visa ebimi ya boye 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 ebongisi bango na marché. Wakati ya mikie mikie nakosala te. Yo pa Ferre osala te. Non osala te ana mbongo afuta nga te kama. Tika biloko wana. Nga naza travailleur ya Big Boss le roi de la forêt na travailleur ya Koffi Olomide. Ferre akoka afuta nga te Ferre afuta nga combien? Ah, bato bazalaka ebele pembe na Ferre wana Ferre afutaka bango. Nga nga na bi ngai akoka afuta nga te. Parce que nga asalaka nakoma kosala mosala ya contrat na grâce ya quartier latin. Donc mpona ozwa nga na orchestre no fona ye na contrat. Ferre pa contrat afuta. Akoka afuta nga na contrat te. Ezalaka kaka contrat moko verbal. Mais sikoyo majorité ba Gaulois baza ba phaseur na ba shege. Ah? Ozo comprendre? Donc soki otali bien ba Gaulois ebele mingi balobaka français te kaka trop lingala. Mais soki oye na ba spiritas, comment vous allez? Oui, ça va. Oyebi Jael Show? Nayebi kaka ba petit moko mais basalaka ba kindumba na bango na internet, balingaka vie ya Nzambe te, vie de prière moins. Po nga koma moto ya vie de prière. Soki oluki nga makambo vie de prière. Nakoti lelo mpe na mabondeli. Tika ofinga. Soki ofinga nasengeli ma nasengeli pa permission pa Nzambe. Vie de prière. Ipa yaka mabe ya Jael. Te makambo tu ba fille ba na internet, na mibali ba na internet. Ngam nasalaka yango. Yo monaka te nga so nafingi motu kisasa elinganaka na ba na ba procureur balukaka na ba ministre ya ba ya ba intérieur bazoluko. Lelo sikoyo ba violer mwana bato na orchestre mais bazolinga kolobela yango te. Soki ezalaki Koffi ameyindi eh. Ye moko deya démentir déjà ba biloko wana. Abi asengi ba excuse epa ba warrior non? Mais biso sikoyo to retenir kaka eloko moko ke atumbaki. Comprendre leader aliaki bord. Toyebi makambo tu ndenge ekende. Bakosa biso te. Nkolo eloko abi te ozo ndimisa. Plus mpe na Kinshasa drone emataka na 7h30 drone emati na likolo ekontrole Kinshasa tout. Mpe na ba leader ebele so babali lobo orchestre na bango ekufi hein. So bali ka orchestre ekufi. Notre orchestre nini? Ba musicien ebele so babali ba orchestre ekufi. Tanga mama musicien nga na répondaka. Mais c'est pas faire na mwasi na pale. Mais soki abali orchestre ekufi. Mais adé na mwasi. Ana alliance. Fally aka na madame na pale. Abala. C'est un problème de ça, ça. Le PT na mochapi. Tandis que il y a bimisi album, il a laissé les enfants jouer. Mais chemin de la gloire ezoya. Vous comprenez? Laissez les enfants jouer. Eh, dis-moi ce que dynastie qui a levé les rideaux. Il y a chemin de la gloire. Babeti bango nanu. Nzembo Nzambe. Bandoki to bapanzani. Bandoki bapanga bapanzani bapakati mbango bakomi mal à l'aise na makita na bango. Yango moni fera ko motsa ba finga héritier ba makita na bango. Ba motinda John alite ya kanda finga makita na bango. Vous comprenez? Elite ya kanda sala kuna. Bato mwa batanga te, ba illettré, baleka na bas de l'école te. En commençant bango moko na tina bango mona bato suka. Ata moko taleka na bas de l'école. Yozo mona ba fanatique ebele, baleka na ba bas de l'école te. Ba Gaulois, ba Wario, batanga bien te, ba spiritas baza mayele makasi. Comprendre? Ba fanatique ba pena biki. Ba fanatique ba koma lettre. Majorité ba Gaulois ebele na WhatsApp basalaka voice bakomaka te. Oui bien. Wana preuve. Oui, tangible. Preuve moto akende na prison. Tangible. Obena témoin akende na prison yango na nango. Donc na bango question. Hein? Yoka question. Na moto ayembeli Nzambe. Asala masumu atika. Na moto abomaka bato ti lelo naza na akota lola liboso. Bo répondre. Ndenge yo répondre, bo répondre ti. Panza, panza, bapanzi, bapanzi, tebu, dynastique, coup de tête, avandi, panza, panza, formule 7, bou, panza, panza, tebu, eh, nani okuna, eh, ba visa, coup de tête, bozwi ba 10 jours bozongi, bopanzani na, bopanzani na poto, panza, panza, atali boye, hi, yo, eh, obi wapap, tani babetaka wapap, filme na tani babetaka wapap, image na ndanga, ayebela boye, wapap, Bana poto. Poto, bana Paris, bana mokili mobimba, tala restaurant oyo eyeli biso bilubu ya kitoko. Yango oyo! Restaurant chez Franck Poutou FM eyeli biso cuisine africaine oyo ezali na ba specialistes bayebi kaka kolamba biloko oyo etali ba africains. Yo moto olingaka mbika, matembele, ntaba, mbisi ya kokauka, nzombo, ngulu, madesu, yeba ke awa okokata mosapi mpo balambaka yango kitoko. Kitoko! Okanisi esuki bongo? Tin, tin, tin! Awa na restaurant chez Franck Poutou FM, babongiseli bino chaque week-end ekobanda koyinda awa na miziki ya kitoko, c'est-à-dire que ba rumba, ba live penza baza kobetela bino miziki, oza kolia, oza kobina, oza kosepela na niveau ya mukie te po ambiance ezongi sikoyo na Paris chez Franck Poutou FM. Po na bino bato oyo boza koluka esika ko organiser anniversaire, mariage, reunion to conference, yeba ke awa na restaurant chez Franck Poutou FM bazali na espace ezali na capacite plus de 150 personnes oyo okozala mobimba soki o organiser ba manifestations na yo awa ekozala kitoko na niveau ya deux fois te. Na restaurant chez Franck Poutou FM bazali kosala tous les jours à partir ya 10 heures ngingo tii na X temps c'est-à-dire 7 jours sur 7 na niveau ya deux fois te. Adresse na bango ezwami na 68 rue Emilie Zola 95 870 Benson. Mpo na reservation okoki kobenga na numero ya telephone oyo plus 33 76 72 83 097 oza mobimba na restaurant chez Franck Poutou FM non bango nde bavandisi masolo ya bilubu pe na accueil ya deux fois te surtout makambo ya ambiance ya Paris ekomi nde kolala awa na restaurant chez Franck Poutou ekeye ezongi woow. L'homme du petage. Et puis nga so na ndimi eloko seke eloko wana eza mpenza na motuya. FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro porte de Paris. Yoka ba numéro na bango. Ko rater te numéro oyo. Plus 33 75 31 075 33 oh pasta deni akomi lisusu ba 075 kasi france te na kinshasa 75 toza na plus 33 075 31 22 928 Chers internautes, euh, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien dit Lomata, la présentation de Kateb Sarabino, on vous la sika, Maramboya sika. Donc un grand merci, n'a abonné tout bande retour, parce que confiance depuis l'année passée. Tilelo, bah, on continue kolanda Dieu Lomata. Un grand merci aussi surtout à Fire Basket, Ndeko Guy Basket, des continents. Un grand merci aussi à mon vieux Jojo Naimen, était avantageuse, patron éternel, pourquoi pas aussi à Bruno Lubika. L'argent propre mbongo ya je pense aussi directement à madame Shuna Chanel la parisienne et moi Nzambe na saluer ba bonne année na yo. Un grand merci aussi à Chico Lubanda, deux fois maître eh, balobi le futur honorable ya bana funa mon vieux Chico Lubanda na saluer siko zali ya Bruno Lubika. L'argent propre pourquoi pas aussi Babi c'est code mondial ya Willy Musheni l'unique et les sept codes donc fungola biso penda ba mona penda parce que le autre sur la penda ni makor ni manzoto to développer na parce que eh, ezwi mwa ntango mpenza lomata yambaka te mais lelo toye quand même kosurprendre bato tosolola ni mwa dimi actualité de l'air à qui je dis bonjour et puis euh, bonne année. Ouais, bonjour, bonne année Ndoyi. Toi tu es mon frère hein, Ndoyi hein. On est de même nom quoi. Comme ndenge moko. Meilleur vœu na ba spiritas nyonso, meilleur vœu na héritier Watanabe, mtalaki tous les musiciens congolais na koyemba pe na musique, meilleur vœu encore na Dev Jello nzete ya mbongo. Meilleur vœu na Platini Makiadi, meilleur vœu na Yannick Ntiaka, meilleur vœu na jamais tapé, jamais kobanga na kati ya beach Ngobila na Brazzaville. Sans oublier imprimerie Nishka, Aimé Kabulo, Cédric Okwere, Teddy Okwere, Fondation Adolphe Okwere, meilleur vœu à tout le monde. Def Jello Nzete Mbongo. Def Jello Nzete Mbongo ndo lobi wana ekoti déjà. Yo yebi. Faut betaka ngo. Eh, mais sikoyo to to kota no babi nyamakor bilan na ya année 2023 bato mingi balandaka bato mingi basepelaka no atake communicateur atake moto apesaka mpe makambo surtout bi bilan na yo moko eza positif to négatif? Non, 2023 vraiment non, c'est senti que na travaillé mpenza bien te. Nasali boulot yango bien te par rapport nde mpenza nasalaka. Ezali mwa bacomplication ebele ebele, mais nayebi ke na bokasi ya Nkolo Tata Nzambe oyo asala likolo na se, na pouvoir na force apesa biso bana na ye, nayebi ke 2024 makambo ezala bien. Na osala mosala kitoko parce que na na charge oyo déjà nazosigne impact nango, na komema yango ntina suka. Eza charge ya Chemin de la Gloire, donc nakobanda yango na ebandeli ntina suka nango. Chemin de la Gloire ebeta 10 ans. Donc na 10 ans wana nakobanda promotion nango de première année ntina dernière année nango ekosila. Donc sa promotion Chemin de la Gloire 10 ans. 10 ans de lobi wana, parce que avant tokota mambo ya baspiritas ya la team ya Chemin de la Gloire, Sans oublier grande dame na kati ya Brazzaville, Delta Esther Agobo, mwasi kitoko, mwasi Nzambe, mwa femme na nga, mwasi na nga mpena depuis Brazzaville. Bambote ya trop. Bato ebele nabika yoyaka na mwasi na Belgique wana, mwasi na Paris na nga na mwasi na Afrique. Mwasi na nga alaka na Afrique, elle s'appelle Delta Esther Agobo, nake dame, donc femme ya Nyamakor. Merci beaucoup. Bamare na batv. Merci beaucoup, Nyamakor. Bamare na batv. Wana libanga na oti. Bwaka mare te lelo. Ouais, wana libanga na, parce que tokota no, tokota no, tokota no, tokota no, talinga libanga te. Mais ce que tokota no par rapport ya système, bato babi Nyamakor après Wenge Musica Maison Mère, Quartier Latin, après Quartier Latin, Nyamakor lelo spiritas. Bato babi mais yo okumisaki Verambo trop. Lelo Nyamakor amoniki bavoyage azokende te, bakatikati ye trop. Yango nde etindi yo olongwe pa Verambo. Oyebisa so no mwa dimisko olongwe pa Verambo. Ngai mama bavoyage, ngai alobelaka yango trop te parce que naza premier porte parole awa mata vie international. Liboso baporte parole ebele, okolongola mwa moko mibale, mais oyo batikali na mata bavie international liboso na bango, bango to bamati baavion, baoke bavoyage, bake bapoto. Namoni ndenge bazokende bapoto, comprendre? Nayebi peke oyo poto avoyage na netel, mais nga so na voyage na netel série wana na baorchestre, baporte parole bakendaka na pasi. Nga siko na voyage na Werrason, nakende bavoyage international. Tomoteke toa différent siko na ye soki bavie na nga Rambo, nasala mambo ya danger oyo ata porte parole moto atika osala na mokili. Makambo nini osala mambo ya danger oyo moto asala? Nasala mambo ebele ya danger, bapromotion, balégende, nabunda na aéroport ya Njili. Donc makambo nasala, bato ebele bakoporte parole, baporte parole baorchestre ebele bakosala yango te. Parce que olongwa pourquoi? Na Quartier Latin? Non, kolongwa Quartier Latin, c'est trop dur parce que vraiment aza vie na nga. Tosolaka na Vierambo tout le temps, à tout moment na bamessage eza. Donc tosolaka heure nyonso. Soki nakomeli sikoyo "Bonjour big boss Dobolo King Mir de la Matation", arépondre nga "Bonjour". Ocomprendre? Donc aza vie na ngai ya lelo te, no ya kala. Mais soki naki lelo boye, natali kaka ete na vitesse yango makambo ndenge ekendele mpe esenga mpe na mwa pembe oza pembeni mpe na ya bapapo basala biso tozala lelo banyama ko papa papa lokola Héritier Watanabe, parce que ngai na fruit ya Wata, ngai na produit ya Wata, ngai naza définitif ya Héritier Watanabe. Ah, définitif Nyamakor wana, wana babi oyela timi tekala suka mpona mikili to nde? Te, ngai na définitif. Avant nakende Wenge, nalaka da na la team. Avant nakende Quartier Latin, nalaka da na la team. Chaque problème ekutelaka nga na vie, père na ngai Héritier ayebisaka nga: "Osali bongo mpo wani?" Donc nozomona nga lelo benyama kor na biso mpenake lelo, sans oublier les boss des boss, Dodo Maziza na kati ya Spagne. Moto ayebaka naloba eza vie na nga Dodo Maziza na Spagne, vie moko asola bien, bogar bogar mpena kua bogar owa Werrason. Biso banyama kor toa bana Wenge, toa bana Wenge. Mwana Wenge babokolaka ye ti. Babokolaka ye te? Mwana Wenge babokolaki na ndako bapaya ti. Oh, na ndeni? Explique no. Mwana Wenge aza mwa kotikala mwana Wenge. Wenge toyaka na sa moko be totambolaka nango na vie oyo eza ke tout le monde ndenge aza bongo amiyebi ke nga naza mwana ya Wenge. Donc ata omemi mwana Wenge wapi, sukasuka azongaka kaka na makolo ya père na ye. So ndeti biso toza na Wenge na sang. Ata okende ya latino, efalo ozongaka Wenge. Naza kaka mwana Wenge, mwana ya Wenge. Donc naza kaka mwana Wenge, mais na orchestre mosusu ya Wenge, ya bana ba Wenge, na osala te. Epa Wata. Kashe Watanabe, po baorchestre eza baorchestre ya bana mike ti, baorchestre mike mike, nakosala te. Yo pa Fere osala te? Na osala te, ana mbongo afutanga te kame. Tika biloko wana. Nga naza travailleur ya big boss le roi de la forêt, na travailleur ya Koffi Olomide. Fere akoka afutanga te. Fere afutanga combien? Ah, bato bazalaka ebele pembe na Fere wana. Fere afutaka bango. Ngai na bi ngai akoka afutanga te. Parce que nga asalaka, nakoma kosala mosala ya contrat na grâce ya quartier latin. Donc mpona ozwa nga na orchestre, nofona ye na contrat. Contrat ofuta? Akoka kofuta nga na contrat te, ezala kaka contrat moko verbal ke nazwi yo na orchestre na nga na bano bafuta boye, mais ya kofuta mpena boye akoka te. Yo wana bapreuve ke Ferre Ndeti na orchestre nano ya Miel, naleki no Miel na mbongo, naleki Miel na relation. Miel osala nini? Na orchestre ya Déplique, naleki Déplique na relation. Na osala te mpo nga na star yo, mpo yo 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 mamosu leader wa vedette. Oh. Oh, bongo ndeti Miel to Déplique otelemisi biso, balo toni mwana mondele chiku, tu le connais, tu le connais, azoke non, je le connais pas, je connais tonton Yamakor. Ah, ezo vérité, nga bana mike batalaka nga ntina ba ntina bachiki bafandi mpena be bu baota Nyamakor en ce moment. Est ce que Miel Facebook etyai à ce moment to Déplique batyai à ce moment? Oh, balokwa nga. Yo olukaka Miel aya to ndeno, tozongisa barando Miel na Wata to ndeno. Ngai ya koya te, napesi ni eza exemple naopesa, nafingi ye te parce que na viva mpe na ye te, eza exemple napesi. Nga Miel akosala guerre na nga te, nga asala baguerre na bavie ya Miel. Miel na Wenge babenga chef de guerre, oyebi eh? Chef de guerre, mais ye moto akoyeba so azalaki chef de guerre, abunda guerre wana nani? Bapotana mpe baguerre na bawata, toyoka. Wata te, apotana na bamerlin bouton, bawangila na bamisie moko ya mike mike. Wata aza le sommet ya maison mère, Wata le sommet ya maison mère, kosaka baje te. Soki Werrason azalaki président de la République, Wata na maison mère face premier ministre. Wana époque bamiel, mpo na époque ya Wenge ya kala, babaka Wata ye moti lolo abenga Ferre Gola chef éternel. Chef éternel par rapport à quoi? Chef d'orchestre na bango ti ya dirigea Wenge tambola. Okozala no grand frère, oza yaya na âge, mais mamosu nga na leki no na musique, naleki yo. Ndeti Innocent aza leki ti, mais na musique mamosu aleki Ferre. Tika boye ko, yo otya Ferre na kasi. Exemple tozopesa, soki ozoboya yango po osaleka Ferre. Bongo soki émission yango, baquestion, baréponse ya ngai. Nalobi te Innocent aleka Ferre. Na répondre te. Répondre. Oh. Mais na musique Innocent koleka ye, parce que namoni dynastique ebimi, alever le rideau, chemin de la gloire, namoni Innocent abeti mpiaka, ça va, mais faut nandima ye, faut nandima ye yango. Ozomona, okozala no mokolo na âge, mais na musique baleki yo. Na musique okozala oza grand, okozala oza na voix kitoko, belle voix, oyembaka no danger, mais oyebi musique te. Mais babengai, babengi mpe Wata mpe petit musicien. Tolanda mpe bato ya Ferre Gola, babiki aza petit musicien, bacomparaka bango te, aza mwana na bango. Aza leki ya Ferre na âge, mais na musique aleki Ferre na musique. Wata. Eh. Po Wata ayembaka na douceur, Saint Esprit elingaka mingi douceur, elingaka brutalité. Soki ozoyemba, ozogangagangaganga, Saint Esprit eya te. Sikoyo aganga. Ke motu oyo balingaka bayeba aza grand chanteur, fa ganga ti. Soki Wata ayembaka na douceur, oyoka batremble, mais esali na motema, ebebisi basantima nyonso ya balof tosala nga na yo dadi, ozo comprendre venso na ye, olobaki na ngai oke, kasi napesaki yo nzela te. Wenge yaka gu apesi yo. Wenge ezalaka sentiment so obima na porte, mais soki obima na fenêtre, ya sentiment te. Na abima na porte? Wata. Fenêtre na? Ferre. Oh. Asala le fruit de Mahomet na poto wana, fuite, mais wana fuite, oh. Bino nde bolinga bozongisa guerre ya Wata na Ferre, mais babike Ferre pala. Wata akosala jamais guerre na Ferre, baza grand frère na ye na âge, mais na musique ni Wata aleki na musique poza Desika Buscor, Mandela Weston. Tokemba mongo, mais Osamu Lumière. Bato baloba guerre oyo babongo bamona na bastade de Martyr, Ferre Gola asala plein. Kosala plein leyoko bateke, eza musique. Babeyaka osauve clan Wenge, abeta ndule. Faut comparer soki eloko moko, Héritier Wata abetela Wera concert na stade de Martyr ya anniversaire, ezalaka anniversaire ya Viensoni. Donc anniversaire ekipaka nango te, ata deux personnes baezalaki kaka gâteau nini esili nango. Mais sikoyo, tandis que yo solingo obeta, osala spectacle moko boye, on comprendre. Paix à son âme, Guy Gola, Guy, hein? Ayo osala nini? Paix à son âme. Paix à son âme, Guy Gola. Ndeko na ngai, frère na nga mpena. Soki ozo comprendre ke musique oyo ozobeta na oyo Wata obeta ndenge moko te, ocomprendre? Wata azobeta musique oyo eza ke azosala boulot, azosepelisa bafan, bafan basepela na bonne musique. Mais tandis ke motu mosusu azobeta musique mpo akóma lokola moninga ndenge akóma lelo. Parce que Wata alanda wa Héritier, Wata alandaka motu te. Wata héritier Wata aza vrai teti ya kosakana te moto na tembe to Torina une bon chanteur Gogan comprendre mpe aza na ba bafan ya kitoko lokola ba spiritas bafan moko ya bien bayebi musique bafan esprit bafan ya molimo bafan moko baza baintellectuel baintello batanga classe trop mais sikoyo majorité bagaulois baza bafasiere na bashege ah ozo comprendre donc soki otali bien bagaulois ebele mingi balobaka français te kaka trop lingala mais soki oye na baspiritas comment vous allez oui ça va neti droit ve na nga lokwa ya ison gare centrale baron de baron moto mbongo comprendre spiritas bato ka badef jelo nzete ya mbongo baspiritas bawili musheni koda mboka bapatron lokola ba ah. bato mbongo baza ebele ya kosakana te mais soki awa bino boya bongo boyebi ke lelo de la forêt déjà na Ferre Gola babongisa pourquoi pas bongo moluka ekota pe ya risque te omoni ngai eloko nakoyebi biso lelo na vie mwana azalaka jamais hypocrite na miso ya pa ya papa mwana azalaka hypocrite na miso ya papa te omoni le roi de la forêt ata oza musicien osali orchestre okomi na succès koleka wera wera azali na posa na yo te mais yo nde oza na posa ya wera parce que tu es son fils comprendre mpe na vie ya lelo eza na bamusicien mosusu alongwe na orchestre akei mpa nganganganga apesi ye kisi nganga ayebisi omoni kisi napesi yo okokutana na wera te ocomprendre yo succès no ebandaka jour mokolo wera akufa wera yango mpe akufaka te ti lelo po wera so na kotika miziki ma mosusu avanda boye akotikela gouvernement cd to guitare to atikeli gouvernement wenge maison mère atiki musique ocomprendre mais tandis que yo na vie na yo obulaka ma mosusu wera akufa mpo yo obonga na musique mais esimba te parce que na temps wana yo osala bongo chaque fin de l'année chaque mois watanabe to tori na kogane moto na tembe akende kotala père na ye biologique ya musique werason ocomprendre tandis que yo sikoyo na batemps wana osala noki hypocrisie nani azwa bénédiction po bénédiction bazwaka yango te me barachetaka yango soko na bana wana mibale kaye na abel na aza beni kaye na abel eh, na aza beni kaye nde nani abel aza beni kaye siko nde nani ferre abel héritier tozoki na bible eti oza baverset biblique donc yango omoni abel azalaka toujours bien mpo tovivaka na époque abel chemin de la gloire babi wata mobe abeti nzembo pona ngai ya nzembo trop mama babi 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 mama nzambe seka yango mobanga déjà place okwei azobanga yango mpo ba ba verset place okwei okwei sikoyo na faux place tunanga pourquoi président nino na kati ya lufu okwei na faux place mpo wani okwei sikoyo na adoration tozongi na mama nzambe sikoyo merci mpo na question na yo kobeta miziki ya nzambe elingi koloba teke ya moto abimisi miziki ya nzambe besaki carré nde komi na suka poto tomonaka bave na biso bacarlito bayembaka miziki ya nzambe seke bakomaki mpe na suka bave na biso badebaba bavie kese bayemba bamiziki ya nzambe seke bakomaki na suka donc héritier aye kozongisa bainnovation oyo ezalaka kala ke musique profane ezalaka te musique mpe soni bayenga ngo nini musique gospel mpe eza te tout eza musique musique to ebinamaka na lola na minute oyo baange michael baange gabriel bango to baza ya kosepela parce que oponanga ezobeta makasi eza nzembo moko na baange basepeli yango parce que ezoteya jeunesse bazolasa bato bazolasa na jeunesse ke ata oza jeune ozomela bangi ebele ozosala bamabe ozosala bacrime sukasuka na yango olukaka elongi ya nza ya nzambe mais elongi ya nzambe balukaka yango na kimokolo te keba esimba te yango monaka balingaka mwana azwa baptême na kimwana mokie mpo nini mpo baloba laisser les petits enfants venir chez chez moi siko tandis que ye abimisi album ya laisser les enfants jouer mais chemin de la gloire ezoya vous comprenez laisser les enfants jouer eh di wana siko dynastie enlever les rideaux ya chemin de la gloire babeti bango nanu bu nzembo ya nzambe bandoki to bapanzani bandoki bapanzani bapakati mbango bakomi mal à l'aise na makita na bango yango omoni fere yango moti bato bafinga héritier ba makita na bango bango motinda john aliteya kanda finga makita na bango ocomprendre liteya kanda asalaka kuna bato mwa batanga te baillettré baleka na bande de l'école te en commençant bango moko na ntina bango mona bato ya suka ata moko taleka na bande de l'école héritier mpe azalaka na musée kindingu kindingu mpe tomona yango chrétien mpe te eza époque eza époque tokomi na temps de la fin na mokolo na suka yango na mokolo ya suka ye voiture ekozala te ocomprendre. Eh, yango tokomi sikoyo tokomi sikoyo na ntango ya Sodome et Gomorre. Donc ozalaki na mutu obalukeli mutu. Donc eza ba bizalelo ezobima. Yango ozomona héritier wata to torina moto na tembe meilleur chanteur d'Afrique atalika abula bi non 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 funa ke non eloko ya Nzambe eloko ya Nzambe ye esukoli masumu tu ebengani molimo mabe ya formule setaki ndoki ya bakisi ebengani molimo ya dynastique ya kolia batu ebengani biloko ebele na marché Kaka nzembo omoni yo. Yango omoni na ba passer mosusu ya soloka. Ba passer ba nganga kisi. Bakenda kozwa ba mouchoir epa vie dingo bakosaka bato na église. Oza ba vérité. Hein. Pasteur nani wana? Baza ebele na kobomela bango ba cop. Ba boutique ekweya. Ba boutique ekweya, ba rio eteka masuti, ba boutique ba digabe ekangama. Parce que chemin de la gloire peut tokende babi erumelo ndenge bo banga no formule 7 ya na marché zo taquer toujours. Hein. Te. Omoni eloko ya Nzambe ezalaka na temps. Eh, eloko ya nzambe ezalaka ya temps makambo ya nzambe ekendaka malemi malemi ekendaka mbangu te yango nazosolo lodi ye nazofungola baverité oyo eza veri veri eza ya kobomba te omoni héritier watanabe papa lutumba ya misiki ya congo papa lutumba ya misiki ya congo c'est héritier watanabe atika misiki na guitare na ye nayeso verité atika miziki na guitare na ye tandis que ebele baza wana po wata ndenge aza bongo na vie na ye ayebi ototini te abele ayebi ototini te ndenge azalaka bongo abetaka miziki naturelle voi ekauka voi ezika akoyemba kaka bafani bakosepela yango omoni makambo ya wata nzambe atyaka yango toujours loboko ekendaka liboso mais sikoyo eza na bajalousie ya bacain babanda da kolinga héritier wata te depuis na maison mère est ce que tokende overi bato balobi ke niamakor na clan na parti héritier watanabe bokoma chrétien ferre gola trop mpo bomolinga bacompare na génération ferre gola ndenge batiaki na fali batia siko ferre eh. batia héritier na fali yango bino boya bokota na katikati héritier na fali héritier na ferre jamais parce que héritier abundaka dayaka nkinda wana abundelaka ferre guerre guerre po guerre wana ezalaka guerre ya ferre ferre akoka makambo te akima na zamba atya poids akoka makambo te nini na guerre na est akima atya poids guerre na nani ofere akoka pendant de poste guerre na nani yango omona héritier alongolaka biso so répondre nanu guerre na nani ofere akima na fali oh ferre akima ngo fali abimisi kaka 47 visa ebomi dynastique na marché tozonga na lisolo tozonga na source nakosi baoji nakosi ebomi bu 47 visa o oh, 47 visa ebimi ya boyeboyeboye ebungisi bango na marché mais sikoyo tandis keke biso tozalaka na héritier wata donc oboma biso na actualité oleka te ndeti nga nyama koko oyebi nakosala mpe video nakufi nakoti na nini na morgue mpo kaka nalongola actualité yo osali neti babiso banyama kor boye obeti obeti wata na actualité ngai naoya olongola o naolongola o nayebi réseau sociaux makasi koleka tous les porte ebele babimi ba porte parole na baorchestre ba ba porte parole baza nde baidole na nga sikoyo héritier obundela ye na ndeni ndeti liteya kanda idole na nga liteya kanda eh tango nga na tango nga na wasala mamba koloba na internet muzeki ndingo ake bamano ba ba veste na gambela to ndenge moko te kindungu abomba veste na gambela to ndenge moko te ake tongisa veste mama sombela nga tongela nga ndeti na beti ba marque ba marque ya kipelekese oyo eza ba marque ya kipelekese ya kombo ya définition ya bedashu eza marque ya kipelekese définition ya bedashu ah tina suka ya tina be ba nini tout ya bedashu boss kipelekese on comprend ve na nga matadi kibala chef coutumier son excellence le roi matadi kibala héritier wata akosa jamais guerre na ferre gola tunanga pourquoi aza ya na ye na age donc eloko bazowela bawelaka nde héritier aleki ferre na musique héritier abundeli ferre guerre to na fali parce que ekomaki ke quartier latin fali atelemi wana ferre alali soki ezosenga sikoyo soda moko ye na ye makasi lokola poutine abeta baaméricain abeta bafrançais sikaki héritier héritier moto ayaki wana mais bato ya ferre babi ke ferre ekuta yango abeta stade de martyr mpo asauve héritier parce que asalaka plein héritier nsima asauve héritier te asauva wata te ese ferre amuta croix rouge fake sauve wata amuta croix rouge te asauva wata te asauva ye te alanda nde idéologie ya ndeko na ye oyo fali abimisaka beta stade ye mpe alandi ocomprendre donc eza babiloko moko boye na vie koenviyaka te kolulaka te zwa fere lokola lipa mafuta mbila ozwi fali lokola lipa huile soki otunanga héritier akozala ne shawarma en plus mpe shawarma ya nini ya viande ya soso te ya poulet te ya viande. Viande ya dinosaures emonanaka na pasi. Oh. Mais sikoyo lelo toshite male male. Soki héritier ozala mikate, seka ozala mikate batekaka na inter moko 12 dollars. Toshite male mikate batiaka viande. Toshite male male mini ya makor mais bato balobi lelo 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 ya mbasu batekaka 500 francs na nzela. Donc baza na différence ya qualité. Wata na qualité. Bango sikoyo baza na quantité. Omoni différence. Mais lelo na musique bato baomona lelo Fally Ipupa osala fierté ya musique abeti ba arena azozwa ba disque platine ba disque d'or azoma mobele. Fierté ya ba ya banani ya ba fanatique na ye. Comprendre? Aza fierté ba fani na ye ndenge akosaka ba fani na ye ndenge asaka ba fani fierté. Arina libani babiki artiste congolais ya pona ba fani. Eh eza na sisa die émission yango komoki nono koya koswana boye pena na voi ekauki nga di bando bandaki tiaka mpe na tape naloba aza fierté ya bafani na ye ndeti héritier wata aza fierté ya bacongolais nyonso bana différence eza différence mo eza na ya makasi donc epusa na pembeni te yango omoni lelo naki lelo watanabe aza numero 1 Ah. Wapi na so na tiki bato bamona yango fo lelo Fally moto numéro 1 to wata wata moto numéro 1 oh ah numéro 1 Fally ane numéro 1 nde bato babenga Fally numéro 1 bien sûr ane numéro 1 mais ngai nayebi Fally aza numéro 1 po ve mabelelisa daya batikela ye relève moto alinga azwa relève elingi eza lobeso lobeso esprit moins vie de prière mokie. Comprendre? Na yango eza bongo. Vie de prière mokie alika ma vie de prière siko wata na vie de prière makasi. Parce que selon neti na clan Wenge bano tout ba pembeni na Werrason. Selon na clan Wenge nani pena oyo aza na likolo lelo. Soit binyama ko watanga. Héritier. Parce que so bato balobi ke balobi ke Ferre aza wana. Te ye te. Chata Bill Clinton. Otie ya Jackie. Parce que pona kochite na to omona pe. Yo monaka te Bill Clinton abengana Ferre dans les marquis. Oh. Tozonga na source. Nini? Oh. Oh. Ferre nde akota quartier la te après les marquis panza. Les fuites de Mahomet, fuite mais les fuites. Oh. Biso mosusu mpenza émission mpenza bebu tobe mpenza ke je connais la musique tobandi mama musique. Je connais la musique. Eh. Je connais le Congo. Je connais la musique. Ouais, Nyamara, tu es malé, malé, mais est-ce que oyebi pe yo oyebi pe Jaël Show? Jaël Show nebika petit moi moi c'est la bord nanga sera équipe nationale. Ah. Alem chez onga na tuna te wana bon ça va. Mais siko euti ko yinda ah Jaël Show babi euti ko euti ko Yaison gare centrale. Euti ko Yaison. Mais Yaison to tikake depuis jour wana ti siko ti siko nga eya ta ezoya ta. Tranquille rancule. Yaison ezoya te mais yo oyebi Jaël Show? Nayebi kaka bapetit moko me basalaka bakinduma na bango na internet balingaka via nzambe te vie de prière moins mpo nga koma moto ya vie de prière soki oluki nga makambo vie de prière nakoti lelo mpena mabondeli soki ofinga nasengeli nasengeli pa permission ba nzambe vie de prière te makambo tu bafille baosala na internet na mibali baosala na internet ngam nasalaka yango yo monaka te nga so nafingi motu kisasa eninganaka na baprocureur balukaka nga na ba ministre ya ba ya ba intérieur bazoluko na ba généraux bazoluko yango mona lelo nakoma na général Frank Kwamunda ebenda moto tatem nakoma na ba général William police scientifique nakoma na général John Chibangu l'imbattable. Parce que conseil yo kopesa Jael na grâce ndenge ekende ke ezongi na ba manike voilà. Makambo eleka na lupanga Kofi babimisa yango na réseaux sociaux. Oh Kofi Olomide atie Cindy Le Cœur zemi. Oh Cindy Le Cœur alambeli Kofi Olomide michopanta bane na na limbondo. Oh Cindy Le Cœur alambi épinard bacha euh, ngombe na kati na riz parfumé. Donc sikoyo lelo sikoyo ba violer mwana bato na orchestre mais bazolinga kolobela yango te. Soki ezalaki Kofi ameyindi eh. Ye moko deja démentir déjà ba biloko wana abi asengi ba excuse epa ba warrior non mais biso sikoyo to retenir kaka eloko moko ke batumbaki comprendre leader aliaki bord toyebi makambo tu ndenge ekende bakosa biso te nkolo eloko abi te ozondimisa biso mpe na kisasa drone emataka na 7h30 drone emati na likolo ekontrole kisasa tout ekontrole na europe drone drone ya basongisongi biso ndeti nga boye nga ndeti nga boye nasalaka na drone wana nayebi makambo toleka na réseaux sociaux drone basongisongi mm, biso drone babengaka biso badrone bato bakataka pakebo bafungolaka contener nakataka so bayoki nakomona contener pakebo nakomona na contener biloko ya biloko se ebiba na kati donc nayebi toleka na réseaux sociaux tout na shosho nayebi yango nyonso oyeba yango nyonso donc tokoma vraiment na suka na niamakor nayebi te euh, bamusicien botika bavie ya kozwaka bajournaliste mpo bondo osambwa kaka. Bon osamo nabengana molimo wana pembeni ya wata kala eyakaka te. Te babi babi ba ba orchestre surtout Wenge biloko wana basala yango fort nde nde tolandaki babi eh, Wenge ba leader ya Wenge basala yango à part à part babi à part Aigle asala yango te balingi nde bakotisa eloko wana yango omoni ke esimbi te. Mpe na ba leader ebele so babali lobo orchestre na bango ekufi ya so obali kaka orchestre ekufi. Orchestre nini? Ba musicien ebele so babali ba orchestre ekufi. Tanga mama musicien na répondaka. C'est pas faire na mwasi na pale. Mais soki abali orchestre ekufi. Mais adele na mwasi. Ana alliance. Fally aka na madame na pale. Abala. C'est un problème de ça. Ça. Lopete na mosapi. Donc lopete kaka na mosapi. Yango minga na na bala na delta na nga na Nzambe pardon quoi, c'est-à-dire na bala na nga. Merci mususu. Natanga mususu. Et pas vera mba bala wana tu bayebi. Tanga mususu ata ya ba jeune. Ya ba jeune, eh. Maestro abala. Eh, abala. Te. Te nene fa brasa bala. Na saluer Terry Alino babona nene. Abala. Ah. Merci tanga mususu. Bowata na abali pete. Aza na fiancé. Omoni bato nazwi yo eh. Abali na Aboya molimo yaka tovanda. Aboya molimo yaka tovanda. Aza na fiancé. Boyo pene nde omoni bine ba ferre na ba aigle nde baza na bakozanga pene lako abala. Esi ya bala silencieusement toyeba ndeni. Lelo sobe leka na ndenge ya silence. Eza problème nini ya lopete na mosapi. Esili. Bolingo na motema. Te, c'est un problème de ça. C'est un problème de ça lopete na mosapi. Soki obali nde bazwi yo, soki obali okomi na qualification. Merci beaucoup nya. Soki obali olongwe na quart de finale, okomi na qualification, ba qualifier yo. Nyama encore soki bato bazela bato bazela bato bazela chemin de la gloire année 2024 yango bazela yango jusqu'à quand nayebi te. Non, otambola na culotte to lopolele. Sasa mobimba jour ebima. Faut ozala na caméra. Donc ça dit que ba sœur en Christ ba mona mipenda frère Nyama encore jour nango. Pona esengo album ebimi. Bazela yango mokolo nini? Bazela yango na mwa nini? Bientôt là bazozwa. Bien vidé. CDG makambo. Ah Nzambe merci pe tia adoration. Tia adoration pona ngai ya ya ye. Merci. Wata merci. Mosala kitoko. Zongisaka opona ngai ya ya ye yokendaka bongo. Ngai nake na adoration. Oh, oh. Bongo kuna vie de prière moke wata vie de prière makasi ebele yango eloko eboma bato yango wana. Merci beaucoup Nyama Nzoto nayebi te mot de la fin par rapport ya bandeko tout balandi oyo. Boro nakabela yango liteya kande. Kaka deya manzambala na ye. Atani ekomi solo alati yango trop. Obi nini? Linzambala liteya kande ekomi solo. Nakabele oyo eza solo ya parfum ya bedashu. Oyo eza ya bedashu. Nzambala liteya kanda solo kwa mapeko opusa pembeni yango te. Akoyela yo ayeli wata. Trop dégueulasse. Bambote na balandi. Wana tokotelema tokaya ofanda. Merci. Toujours bah merci à toi na ba fanatique to ba spiritas. Bambote ya trop partout boza nayebi ke album na bino bozozela ya makasi ezobima déjà donc eh, boza ya kosepela parce que ngai ya makor nakosaka te pembeni na biso na marché ezala te tobengani bamolimo ba 7 17 ya bakisi Album ba 666 tobengani yango chemin de la gloire mama lola mutu to alukaka kaka chemin elongi ya nza ya nzambe ndeti yo oza na chemin ti awa ah, yo chemin ti sikoyo ozoboya wata po ani ozoboya wata po ani eza bamisie mosusu abetaka musique mpaso mama mosusu kwanga na dendo alie famille vivre abwaki mwa libanga mona tv bato bawa vivre mais soki eza moto mosusu abeta musique awasepelisa mboka bafani yango omonaka bamisia baedikaka biso mwa tro na banzembu misia yaka prophète te mais misia nde ayembaka eh, misia yaka prophète te misia ayembaka chemin de la gloire ezoya cdg en marche makambo tu kitoko avec héritier batana beto tolina ya tembe bosepela ya trop bozwa bamama na banzembu banzembo lokola ya bakingi muteba banzembo lokola ya batete ndai mamere biso ba rachel futa banzembo ya kitoko hmm. totyaka matoi rendez-vous na ba rendez-vous na ba na bar rendez-vous na ba na ba terminal ya ba aéroport tout à soza soki nzembo no ebetaka soki oza succès oyoki te merci beaucoup pesa tina opona ngai kuna anga ah, nzambe euh, vraiment nayebi te kua opona ngai c'est-à-dire kua nazalaki na ngai moto ya masumu lelo nakomi epai ya nkolo opona nga nzambe alola ye oza moto ya solo ozomona bafanatike ebele baleka na babadela ekoli te. Ba Gaulois, ba Warrior, batanga bien te, ba spiritas baza mayele makasi. Comprendre? Ba fanatique ba pena bic. Ba fanatique ba koma lettre. Majorité ba Gaulois ebele na, na, na WhatsApp basalaka voice bakomaka te. Oui bien. Wana preuve. Oui, tangible. Preuve moto akende na prison. Tangible. Obena ya témoin akende na prison yango na nango. Donc Nzambe alono apesa yango liteya kanda. Ouais, komiso. Sola mapeka mabe okima. Tasukola yango te. So moni eloko eloko ya mwindu esali ba pembe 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 na bakati boye esaka sukola yango te. Oyo eza soin. Depuis nazongo mpe koti na lavage te. Bongo asukola bilamba ya lavage. Nabengana molimo ya cantine. Pressing. Oh, naboya molimo Mobutu nika couleur nika jamais esila. Basavourer album makambo toza kitoko makasi. Sans oublier mon général de la ville est tranquille. Mon général Blaise. Ville calme, ville est tranquille. Commandant Terminator, franc belge. Et sans oublier inspecteur YY Airways. Service national de bana mboka. Na bosani te lisusu. Commandant Fourmi moto asimbi frontière. Mon colonel Popol Bokele. Mon colonel Timothée Kakudji. Mon lieutenant général Erickson Son Son. Bana kaseta mobimba baza wana nabosani yo te vi moko asola mpena kitoko. Sans oublier mon procureur Kipulu, le procureur de la République. Nabosani te ma procureur KB ma Verou. Ah, ba mère bena basolaka bien quoi. Donc mpona bakonzi na clôturer na nga. Sans oublier les passeurs de la République, pasteur Moïse Mbiye. Ah? Le pasteur Moïse Mbiye. Panza, panza, topandi, topandi, totali boye. Dev Jelo nzeta mbongo, patron. Naleki bango tu na mbongo. Aleki bango tu na mbongo. Dev Jelo atonda ba million. Dev Jelo atonda ba million. Na oyembeli nzembo mikolo. Baza ndembo Dev Jelo. Nasala nini yo? Ngai Dev. Nasala nini yo? Ngai Jelo. Kombo nanga ekomba eloko pamba. Boko se bimi kikangu yo elali. Avant ko chemin de la gloire ebima. Se bimi nini? Kikangu yo elali. En plus pe dynastie eza lever les rideaux chemin de la gloire. Donc ça laissez les enfants jouer jouer. Ce que papa Zoya zo filma na Papa Zoya ka. Merci beaucoup. Papa Zoya ka. Je pense que je pense que ça ça n'est fini, c'était là. Papa Zoya Niamakor. Papa Zaka oui. Ata ba faire ba bibisi ba album. Donc merci beaucoup, je pense que ça n'est fini. Un grand merci à Peter Mbedi, Oazaki au fond et au moulin derrière la caméra. Un grand merci à Faya Basket, Ndoka Guy Basket, des continents. Merci pour notre confiance. Un grand merci à Jojo Monda Imen. Taille avantageuse, je te salue mon vieux. Un grand merci aussi à Bruno Lubika, l'argent propre à mon soin. Eh, balobi, il faut tout mettre un peu boire ailleurs. Je suis na Chanel la parisienne, moi c'est Nzambe. Na moni un peu na musika, balobi depuis quelque part. Un grand merci à toi mon vieux Balobi, respect mon conduit, le général Elvis, je te salue mon vieux, le général Elvis, big dédicace à vous mon vieux, bah, bonne année. Elvis, Donc, depuis province, bah, tout le monde radio le matin, vous s'abonner massivement, ah ouais, je pense qu'on se revoit à la fois prochaine quoi. Mon Bye. colonel bienvenu, na kati ya district ya Lukunga. Na bango question. Hein? Yoka question. Na moto ayembeli Nzambe. Asala masumu atika. Na moto aboma bato ti lelo naza na okota lola liboso. Na boma ba. Bo répondre. Ndenge yo répondre, bo répondre ti. Ezali likambo ya nini? Chemin de la gloire. Opona nga ya ya e. Et tcha bokabi. Panza, panza, ba panzi ba panzi. Tebu dynastique. Coup de tête. Avandi. Panza, panza, formule 7. Bou. Panza, panza, tali. Eh nani okuna eh. Ba visa coup de tête bozwi ba 10 jours bozongi bopanzani na bopanzani na poto panza panza atali boye Ii, yo hein. Obi wapap tani babetaka wapap filme na tani babetaka wapap image na ndanga ayebela boye Ii, wapap akei donc oya sous te bébé héritier faut approcher te faut faire attention hein. Il y aura des victimes musicales hein. Yo, ba, je vous Bana poto, bana Paris, bana mokili mobimba. Tala restaurant oyo eyeli biso bilubi ya kitoko. Yango oyo! oyo! Restaurant chez Franck Poutou FM eyeli biso cuisine africaine oyo ezali na ba specialistes bayebi kaka kolamba biloko oyo etali ba africains. Yo moto olingaka mbika, matembele, ntaba, mbisi ya kokauka, nzombo, ngulu, madesu, yeba ke awa okokata mosapi mpo balambaka yango kitoko. Toko! Okanisi esuki bongo? Tin, tin, tin! Awa na restaurant chez Franck Poutou FM, babongiseli bino chaque week-end ekobanda koyinda awa na miziki ya kitoko, c'est-à-dire que ba rumba, ba live penza baza kobetela bino miziki, oza kolia, oza kobina, oza kosepela na niveau ya mukie te po ambiance ezongi sikoyo na Paris chez Franck Poutou FM. Po na bino bato boza koluka esika ko organiser anniversaire, mariage, reunion to conference, yeba ke awa na restaurant chez Franck Poutou FM bazali na espace ezali na capacite plus de 150 personnes oyo okozala mobimba soki o organiser ba manifestations na yo awa ekozala kitoko na niveau ya deux fois te. Na restaurant chez Franck Poutou FM bazali kosala tous les jours à partir ya 10 heures ngingo tii na X temps c'est-à-dire 7 jours sur 7 na niveau ya deux fois te. Adresse na bango ezwami na 68 rue Emilie Zola 95 870 Benson. Mpo na reservation okoki kobenga na numero ya telephone oyo plus 33 76 72 83 097 oza mobimba na restaurant chez Franck Poutou FM non bango nde bavandisi masolo ya bilubu pe na accueil ya deux fois te surtout makambo ya ambiance ya Paris ekomi nde kolala awa na restaurant chez Franck Poutou ekeye ezongi woow. L'homme du petage. Et puis nga so na ndimi eloko seke eloko wana eza mpenza na motuya. FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro porte de Paris. Yoka ba numéro na bango. Ko rater te numéro oyo. Plus 33 75 31 075 33. Oh, pasta Deni akomi lisusu ba 075 kasi France te. Na Kinshasa 75. Donc na plus 33 075 31 22 928.